ekati pour la moto iPhone elinga moto te, c'est normal. Ekati pourquoi moto? Bozonga déjà oya kokota et osala bien. Ekati moto eza moto hein. Ils ont l'accent à rien, iPad, tout ça, non. Donc, ça vont rester lire. Ok. Il faut installer un lisusu, balobi, il faut installer un lisusu. Oh, il y a Marceline Makengo, merci pour le cadeau. Maman Dida, merci. Batnes sur Babimi, faut titer. Batnes sur Babimi, et Kati, parce que iPhone, les autres, ils sont qu'il faut na installer un lisusu, ngana o continuer. Nazo continuer car oya okota, c'est bon, aussi c'est mission. Alors, eza moto, oya pas dans la pomme, moto ce que je suis bon. Oya okota, aussi c'est mission, bolimbisa, tozongito, merci. Bozonga parce que eza iPhone. Bakobeli ngango na iPhone longo la biloko mosusu meza na biloko te na otala. Oku esali ndengo wana. Mwa mai muke, po tozobesa matungulu muke ya fumbwa. Mwa mai muke pena muke kaka. Kota zonga, oya ozonga zongi ozonga te problème te, mais nga na osala ngaka musala. Ok, fumbwa nanga, en tout cas, ici position kitoko. Et tu as les kaka, moi mouke. Ebeli, oui, ebeli, ezo bela penza. Nazo monango. Solo ya nini, esili. Tchelanga ba jem, ba tebele ba bimi déjà fotite. Nzungu mo kitoko, nzungu kitoko makasi. Teka mai na awa 15 € na ese ba mama. 15 € ya pambe kanga te. Alors, nazo ke na déjà na kosisa bo banga te donc sisa na biso mbango. Video le katani. Tokota fuko ekatani sima. Ezo la kisanga makambo ba okoma wana fona tala moi après. Nazo kata kalate tozo kata na biso. Kota, fumbo yanga pena mama so moni fumbo yo. Nzungu moko kitoko, ezo kanga te, fumbo ezo besa fumba bien, ta fumba yanga nde bimi kitoko. Boza na lakisa biso yango sima. Tchelanga ba jem, na dimne moto. Po fumbo yanga na problème te. Donc tu as un problème en goulou. La gagne à la gym mbango lelo, je sais pas si on a besoin de temps. Bah la mort te doit pas maman parce que tu es bien que tu le bara. Donc nous ce que na mbala moko po ozo musala te sima. Ngulu nanga yango, ta ngulu nanga yango yo. Ngulu nanga yango moni yango balusa yango parce que tima imuke tima yoko kauka ndio bando balola ngo mai wana te muke ka pona belisa ba nini nanga na kati mbomoni na usala ngo muke siko
ndenge komi boye sikoyo nde otia na yo huile huile nyonso oza nango soki oza na huile d'olive otie oza na huile nyonso otie natiaki mwa mai wana po juste po ebelisanga kaka ebelisa banini oyo natiaki na se wana matungulu poivron mai fo ekauka nyonso olimbisi po ekataki eza moto iphone boye ezalaka problème ya moto donc moto ebeti yango yango mona ekati milinga wana bozomona kitoko mwa mai wana natiaki juste eka po ebelisanga matungulu ebelisanga na poivron oyo natiaki na pilipili yango natiaki sikoyo ndenge mai ezokita boye sikoyo nakotia huile na kati parce que huile wana yango nda kosangana na vinaigre oyo nakotaki kotia aosala wawu soki olingi ozwi yango mpe okoti na four mais soki olingi na yo te ça dépend yo moko ndenge olingeli olela nga na osalaka mosala nzambe peut-être yo mpo osalaka nango boye déjà bon mais tobakisaka un plus tielanga ba j'aime coach tielanga ba j'aime yaya tielanga ba j'aime yaya yo oyo nasalaka na ngango te eza problème te mama kosala eza problème te mais eza na ndeko moko aza nsima wana aza na besoin yekola na ye soki osalaka nango ça va déjà problème ipe te naboyi pe te mais tolobi basalaka kaka mama fosalaka bien te folambaka bien mwasi bakalite parmi bakalite ya mwasi eza kolamba Maman Bénédicte Panzou, merci. Nzama Pambola yo, merci. Shalom, merci. Alors, ndenge sali boye, na bomoni na tiango vinaigre, na tiaki vinaigre, siko na otia moi huile d'olive. Ça dépend na yo. Parce que deya ngulu na ngai asi penza bango ba umela te na kobela. Tia moi huile o muke ya kotia, yango no bana kobalola kaka po yo sangana vinaigre. Hein? Na tia huile na suka. Donc na bano balola eka na vinaigre, na so balola eka na vinaigre, na so balola ye, na so balola ye, na so balola ye, na so balola ye, na obela ka boy. Ka boy. Donc ça dépend ya ngulu ozwi, so ko za na ngulu olingi o ya mikuwa otie. Mais ndeto ya ngai azana mikuwa, azaki mupanzi mais na longoli kaka misuni na ye pona sala o nde na lingi boy. Et ça va très bien, vraiment très bien, même présentation na so otia na sani. Au moins que papa olia kitoko mama, hein? Mikolo za mikolo te ya ko na so bona osala ki sangala yaya. Ba no fuba lia bien ti. Hein? Osala ki sangala okay na ngo wapi mama. Boy. Tu veux bien bébé? Il y a un table, on a bien emballé na bébé, na tout ni nan. Bon bien anan. Même appellation maman, il faut bien emballé noter. Bon, papa ça n'a pas bien, mais elle moi comme ça bolingo kilo, papa. Elle moi papa comme ça bolingo kilo. Ya. Ermo bien à papa. Oh, et ça va bien, mais Ermo comme ça, bolingo kilo. Hein? C'est comme bolingo, comme caca, fait la papa. Ermo ça va bien. Et dans la bicycle, on va bien à papa. Hein? Dans la bicycle, on va bien à papa. Ermo papa, papa Ermo papa. Ça va bien mais Ermo comme ça va bolingo moi pour penza pour Ermo bien là. Tiens on va bébé mbala moka, toke na mon bébé. Faut bien te ba obenge na yo tia ya. Ba obenge lo kitoko. Fumbwa na nga yango yo.
aha vraiment yango fumbwa na ngai ezobela awa nakotanga commentaire no ya okomi kitoko yabi ngai atalaki kotala atalaki asali mabe te atali alingi nalakisa amona yango live ndenge nalambeli fumu nde nalambelaki fumbwa yango alobaki me alambaka ne kitoko ekataki paske boyebi ke iPhone elingaka nini te moto fumbwa ngo couleur kitoko oyo mpe nasemula pembe oka fo semula ubie kwanga oyo mpenza mikolo oka otieli papa no botuteli mpena pilipili tala bakasa ye baliaka fumbwa baolia fumbwa te me soko olambi yango mpe bakasa ye bakolia kitoko yaya bakasa ye baliaka mpena fumbwa te me soko olambi yango botie na mesa pilipili nde change mwa moke tiango na liboka moke tuta mpena pilipili ozongisi ye na matamba me na ide afumbwa yaya akolia kitoko otie mwa ndakala pembeni tokosala ndakala tokosala ngo tokosala tala ngulu na ngai yango oyo tala ndenge abimi kitoko sikoyo mafuta wana kaka moke otiaki nakomokalingela wana mafuta wana tala ndenge abimi simple me kitoko makasi bimi bien nakisa tala donc elenge ya ngulu oyo eza nango kaka vinaigre na mafuta oyo natie na bepisi natie oyo babela kaka boye na pilipili wow ozokalinge kaka na kati awa kaka na kati awa meka ok c'est bon biloko nango ebeli nango tokomi na tuna fin tokomi na suka pene na suka mpenza lelo na nya nasala mwa eloko mwa moke nasala mwa jus moke me nayebi te soki boza na temps ya kozela kaka soki te tokati awa tokomi na biso na suka ana posa nasala baémission ba 1 heure nazomekameka kaka ekataki bon nayebi te pourkoi ekati tokotala yango nsima promesa te eza live naza na ndenge ya mikolo mama komitungisa te ata live ekatani komitungisa te mama mama banere batela banere te ata live ekatani komitungisa te mikolo batela banere nde osala likambo moko esimbi te komitungisa te mikolo oyo batela banere donc ngulu na ngai ekomi nango na suka o tozomona mama merci beaucoup biloko na ngai tuka ekomi na suka donc ngulu mpenza c'est bon fumbwa c'est bon lelo misuni na misuni bomoni nde nasaleli yango alors nasala mo eloko mo mbangu ya moke kaka na kosala po tala moke na kosala mingi na mingi te esalango na ndako mingi
Nala sala moi ji muke kaka muke. Osala komela eloko penza, sala ngo na ndako a. Sala na ndako ji imdambu kaka na osala. Na ngi posa komela eloko moko ya na tielo moko na minanga. Na osala ji ya manga, mbangu. Pona sisi kolamba déjà na présenter table. Mbangu pe na osala ji ya manga na posa komela eloko. Na osala ji mbangu ya muke. Wana nazolinga na présenter table nanga, table mama tolobi na tobongisa soki ozwi na table, ozwi na kolamba te kozwa na table. Wana penda je suis sûr. Alors wana osala ni nanga na osala manga. Ngai batterie ni osila lelo na mikakata lelo na mindondo pena lelo mindondo makasi lelo nzamba lola bode yana mbukata kati esali fo makasi. On comprend l'été lelo, là il va lelo, ils ont mis dondo mingi, mais c'est bon. J'espère et au katante, ce que kati bandeko, na so sala tout. Tokomi na suka nakangi moto na ngai sili. Donc nanga nasala kaka ji ya muke kaka lelo mais zo permettre ngai te kosala nyonso mbala moko. Donc ji nanga na osala sikoyo eza na mwa muke na mela kaka. Mwa muke kaka ya muke kaka mingi te. Ya tolobi boye mama pongo aboteka ba masque pamba te po abongisa pena musala kitoko. Bolingi musala kitoko. Eza problème te mais ba masque faut bosomba ti. Mama pongo sa ba masque ya kitoko. Ezo bongisa elongi bien. Ezo pesa elongi na yo mona elongi no kitoko. Soko sombi ba matériel e kozala awa ya bien. Donc na besoin de améliorer musala mais ezo sanga biso moi muke ba condition eza muke ya kosala penza. Et là, on voit kitoko la classe ya professionnel. Mais tout ça pour na MP tout ça nango. Ce qui est au sombi. Et au sala bien sur au sombi pour améliorer mon sala. Sur au sombi ba masque to lobi et ya nango na batumi ba banga kita ba bino changer ba prix. Ba kanisa ke to kotia ba prix ebele, so to kotia non. Te. Benga biso ba masque za nango. Otelangwa mais on a besoin au fond no mundo ba masque ko aider yo olingo koma no chocolat nde mapongo azabo eza nango possible ngana lo ba so moninga pembe makasi eza photo mais so moninga na boyo sepela parce que na zoko posona ngana linga ko bebisa mo sute. Alors ba masque yango na tiango boye ya na prix nango so bengi biso to peso prix ya muke tomatika soki ba 1 euro kaka pamba eza pena mingi te tomati bebele te benga biso toza na 12 sortes ya masque oyo koko edo poso na yo wana besoin ozonga no mwindu te mais okoma shoko kaka frappant nde na mapongo azali ba masque eza ayo koyede yo otelaka ngwa molingo na besoin ba mapalate esali yo na nzoto lingo koma no boye shoko frappant boye ekosunga yo kaka oyo eloko mosu te. Alors soki obengi topesa ba prix eza raisonnable mpona moni bato ebele babangaki ntango na bino bamatisa ba prix bamoni ke non
tokomatisa ba prix na par rapport ya ndenge tozosombela pe ba bonus ezali pourquoi pas ba bonus ezali so eli so 5 personnes wana bonus na osala njina nga ya manga kolamba esili nango donc wana besoin ba produire mapongo pourquoi pas benga yo moko tuna mutu te benga yo moko na loba mutu na mutana poso na ye mutu na mutana ndenge na ye ya kotela tango na ocha produit otela ngwa donc mutu te atela le produit benga yo moko tuni ba effet ezali olingi na besoin ba témoigner ba tusi ba utiliser ngo pour mesate okoyo tala jina na sali le posa ya romela jipe na le posa makasi. Donc, bon, on a sali manga nanga. Kitoko. Si très amingité, yo mo calculer si ko calculer makamonyos. Alors, on a besoin de masque ma pongo, benga yo moko. Otuna mutute mama. Otuna mutute parce que tout le monde moko. Mutu so aso somba ba masque mais so otuni abi angeza uta musika zo uta Londres. Ah maman, na biloko pakuletika na ngo na ba corona ozo kosa ka ti lelo. Hein? Laisse muninga vérité. Ba masque yango. Tu as 12 sortes ba masque. Oh anti-tache, anti-ride. Oh nini nduta eza. Miracle eza. Te miracle eza. Do eza ba produit eza ebele. Carottage to zanango ni sus. Poudre miracle tout ça nango anti-tache anti-ride ici dans lobby ezali donc eso dépend de yo moko kaka ba prix nango na matira 1 euro ya pamba donc banga no tito ba ina matira ba prix yo bangi non ba biloko na biso to tap ba bazo somba bazana ba témoignage ti lelo eso teka manango donc wana besoin nango pe na besoin ça la so pib benga biso to sola na biso bien au sala rebe mission na besoin ça la mapongo pib nazo luka bato wana ba volonté pena ya bien mettre au solo biso kitoko kobanga te po marner se koma nanga soli solo donc to sola bien pona biloko na biso ekende wana bezo somba pe gamme et appelle la prix nango donc benga biso beta na Facebook luka gloire grâce benga e awe bisayo comment biloko na biso zo fonctionner to asir nango nazo pesa ngo ba pibi parce que na asir nango makambe sala ya kitoko nga moko na témoignage so nga pembe makasi mama eza photo naza pena bongote ndenge omona nga bonde naza pembe mais na beba te na tika na tashi te mapala te eza te batache eza te ekabola nge longi te omona mutu mususu mona ye poudre nde mutu ezobongisa mama poudre avec le temps ozasu na besoin poudre te elongi ekomi banzela baardoise soko seki bomona elongi ekomi nzela oko bakoko bamindele obanga te poso nyonso wana ekolongwa nango ekolongwa nango na masque kaka na masque kaka poso na nyonso mona ezokangakanga oyo mona soko seki mona ekangi ba masusa koto oyo mosusu oyo atie poudre te mama na opesa papa ba devoir botalaka basi na bino nde balamukela na ntongo papa soko moni mama ça ne va pas loba luka maapongo po obongisa poso mwasi bayebake na ntongo mama soko sotie ba maquillage so salisali ti mais na tongo tango lamukaka mbali na mona ondeni mbasi mususu bali utu mobali na yebi suki na mutu te mama po ni ba condamnation na ba mesh na ba poudre belé musala na oni mo pe foza mbali atali apprécier bi moi ça va bien soko lamuki na tongo mbali fa dimiraka yo mais pas dimirer faut bon ça posona yo yo moi soko ti de ba beauté comme le chaboté donc surtout ya mikolo ba beauté sirène ba otila bana batia autant d'ici koto autant d'ici na miso aussi ba signe de Rolandoki otie mama nyonso wana ezani camouflage papa likoninga ka mikolo za na ndaku botala na boye ba 18
Papa, hein? Ba 18h ba tini mofana na ndako boya kamfulashi bana la na posa de na mono ndenge ba botela yo. Kotela nga ba filte, kotela nga nini te na lina mono pe na bongo. Soko moni sanwa papa, otindi ekoto. Tinde ekota ma pongo awa biloko mo chere sana ayo bon sa posa. Ato tela mama ngale na tela kane na tela fu na monio. O mona ka donc muté carnet kaka ndeko bana ko yemba na nini oti. On dirait ya komela. Mais tala mama tika nga tana dega mo te dega izate mama. Dega. So sali te ba osala yo. Alors jina ngana sali ndam pona mela. Na komi na ngana suka. Boza na so basani na tia biloko to ke no présenter table. Ngana dine to kabwa. Tolobi sani pe kontaka, sani otela papa biloko pe kontaka o. Sani nde sani. Mama tile otela mbano ka mbano biloko na lokwa malewa, otile fufu, otile biloko, otile makayab, otile Thomson, oyo otile yango otelia te. Tile lo mi na batanga corona o. O se va mbano lokwa malewa. Mbano lia lokwa malewa. Mwasa malewa. Se va mbano lokwa malewa mama biloko na sani otie na sani mo mwasa malewa. Pona nini yango bongo? Se va mbano bien. Mwasa malewa. Biloko na sani otie nga nyonso otie ngomba na biloko. Te mama se va mo sale contrat. Alors, tolobi to faire reçoit nyonso pa ma pongo to faire reçoit nyonso. Kosilika na ote poso kosiliki eza na mwana moko azo ko apprendre na sima kuna binga na zo pambola. Soko zo pambola ma kumisaka nzambe. Alors, nga na zo servir biloko na nga. Fumba na nga yango yo. Nazo tia ngo na sani. Pena so tie mobile no bo mama oyo. Oyo za balati la ngo joking kaka. Dal. Moni yango. Tiango ka bo nyonso Se va mbali biloko mo kete na sani. Kitoko te ya. Alors. Mesira nzungu, mesira sani. Tie mobali boya zo liane calmement. Ana ndako na ye. Yango yo. Fumbwa nanga. Alors. Nazoya. Tikalina nini Nazo tia wezali ngulu na ngai ya nzungu. Atumbi yango te me na sala ona ndenge moko kitoko. Le tobi misuni, n'est-ce pas? Mapo masale ka msala nzambe o. Yango na zoluka. Kobate. Yango yo nazo tia ngulu nanga, ngulu kitoko. Ndenge présentation nango. Moni yango. Ekataki ndambo eza iPhone elingaka le komelinga na moto Donc kitoko. Mwa makabu pembeni. Fufu nango feza la moto makasi penda moto. Mama tungulu nango yo na tie likolo. Donc otie nango na four te mebimi kitoko makasi. Secret nango ka vinaigre na nini.
na huile na suka moi mai moke na tie mai mingi te donc tant que pour lamba no boy gloire à Dieu na boy te mais quand même mon ndenga na saleli yango ba ça implique maloboko moi te papa mama mobenga ba papa ya bino banani si ba benga ma solution. Ok, so tokomi ya tolobi tokomi na biso na suka nzambe na nga apambola bino ba mama maponga azalaka na émission mosusu chaque mercredi nazalaka na émission mosusu chaque mercredi na 21h30 olingo yokama te ya maloba na nzambe na nzela mapongo kota na mercredi na émission mosusu tozalaka nango dans sa présence. Dans sa présence, nous avons une fois dans mois, pardon, une fois par semaine, car mercredi à 21h30, nous avons côté à Malban Nzambe, et à 20h, nous avons partager sur Malban Nzambe, émission de notre sœur Patience Vanga, à 20h, Nato sur la bien et longo, et surtout sur les longo, tout ça dans cette émission. À part ça, nous avons Zoom, wana ezali, deux fois par mois, kuna to blaba mama kaka. Kuna papa kota raté pour ma to le bela kuna ceux qui papa koti et aux scandale moi on a fait moins de 18 ans kota raté pour to solara entre nous les femmes et to solo to benga lisu litoi et donc ça to na zoom to kutana ba mama Angleterre ba kotaka ba mama France ba kotaka ba mama partout Kinshasa ba kotaka on a besoin nango et kamba me pa na ngai to bengi yango ba femme disponible. On a besoin de participer à biso oyo comme message ni to le bakuna kuna to le barani en ce moment kuna to le barani en ce moment mikolo to vandika na chambre chambre en tout cas et c'est comme moko ya bien oyo batumi balé sengeli ba se découvrir za ba maman mingi ti lelo na âge na yo bo mara ba minda pourquoi oyo ka sone nzoto na yo o milinga penza te alors kuna to ko le bela so to le bela arbo kataka mwa ndambo wana botam se ba WhatsApp mais to le bela ngo na profondeur et loko nini okoyi kolesa mobile na yo so na ba problème à éjaculation précoce landa biso na zoom wana kuna to le bela ngo pe na profondeur kuna liboko to benga liboko likolo ba mama ba kotaka ba femme disponible ba yebi kuna mama ponga za na tabute kuna eza maloba na nzambe to kata to bongisa kuna tozo pekisa ba mama bazala ba séparation du corps au kimangunda na shamba bana nzambe eza lisumu nzamba linga ngo te yo so bo swali na papa au kimingunda na shamba bana mama eza mabe parce que bible lobito c'est privé te donc olingo ka makambo nyos obengi biso benganga moko wana benganga moko kota na Facebook nanga okomelinga na besoin ya nakota na participer. Mais quand on a moko soko mono eza bien te obimi na mena ebiso ke kuna tozo blaga to sali 2 mois to blaga ndako mena ndako to sali presque 5 séances to na chambre pour la chambre eza makambo belle eza kuna makambo to benga mamba soni biso kuna to belango na polele mama oh ça ba complication ba position ba teya yo ce qui ça ce qui ndenge mama soko salte ba kosalela yo yaka koyoka to oyo olanda penzo kande oyo ozakana na ignorance makambo oyo olinga kosala te na ndako mama yango papa pe azosala ngo kote mosusu alors yaka oyo koyoka biso kote na zoom ndeti mardi ya lobi to na zoom tozoblaka chambre mama eloko nini mama koyi komema kuna okenda kolala na chambre matakaka chambre lokolo plongeur pour osote na bilamba na maputa mama kuna te biso tona bateni oyo mwasi esengeli aséduire mobali ne ye moko soko séduire yo te bakosalela yaya alors olingona na biso yako kota na zoom obono obenga mamba soni wana kuna biso nga natalaka na sala donc nazotanga bible mena ya miso kofonga boye kuna mamba soni ezalaka te poso toyoki soni mama oh hey mama yaka mobali no sa lemba na es degu eloko ni ememaka degu na chambre yako yoka ngo na zoom moi tolo bango eza te parce que
Facebook ezali nzela eza balabala ndeko moko komaki Facebook eza balabala bana mike bakotaka bamikolo bakotaka mais soko lingo yoka makambo ya kobombama bankuku makambo secret yaka tokotanga liboko eloko nini okolambela mobali na yo po mobali na yo na 21h tobandaka 21h mardi na 21h mais po kota il faut en code ya Zoom ya réunion kuna otozomona na pena bo zala pena propre ndenge okende église bamama bakota na Zoom ndenge bazobima bana kata bandako na bango po ani mobali nazokota badegu ndenge akutelaka yo mama nzambe apesa yo tala tolo kitoko tala bapamplemousse mais otiaka mwa valeur te mama ya yo elengisaka no mobali na yo te elengisa ekoma nango aloko bafantaisie olingo oyeba ndenge kolengisela yango mama ya kokota na Zoom kuna tolobelaka nyonso transparent kuna yemaka mobomba eza te kuna mwana moka eza te mpo oza deja na bana te meme oboti te mama oza deja moto oyebi makambo alors nokoyebi makambo yango mosusu donc bon osalelaka yango osalaka yango mpe na ndenge moko ya bien te alors yaka na Zoom tokoyebi soki kuna soni ezalaka te donc na ntango bato mibale bakutanaka kuna ezalaka likambo donc il faut na marke yo bitango oke mosala il faut kanisaka nga na mutu yaka koyoka alors tokomi na biso na suka oyo yaki kaka mwa conseil moke na bato oyo nyonso bana besoin ya kokota luka biso na kati ya nini okomela ngai nakoyoka mbala moko nakotindenga nimero na yo ya WhatsApp nakoconnecte yo mbala moko okoti okomona bamama ebele bamama Irlande bamosusu bakoti toya bamama ebele si bakoti tozalaka plus au moins ba 50 donc tozolanda Zoom wana ezalaka elengi moko tozalaka na plus au moins 1h30 kuna tozolesa makambo nyonso mama oyo tozalaka so na mobali na yo okoka meme nde kosala bamakambo moko teke mama fo pressionnaka ye te mama batikaka tan te otiki ta okosala lo kitoko alors tokomi na so na suka bozela sikoyo nalakisa biso mesa mama olambaka no kitoko mama mpongo alobaka mingi na réunion alobaka mingi na émission mpona anime yango eza émission ya kolamba ifo na anime yango mpo ozwa posa ya kokota alors mpo na ngai mpena na suki na ngai awa lelo me nalingaki nalakisa biso osalaka no kitoko olambaka bien me kaka na problème kaka ya kobongisa mesa ti lelo ntuka nano convaincre mobali na yo te balutu changer couleur basani kutu basani eza na age moko na mwana na bana na ndako basani ya mama non mesa epesaka posa te alors lelo tozolakisa biso so tokomi na biso na suka nazolongola parce que naza na problème mpenza série awa nzambe asunga ngai comment je peux faire mon Dieu bozela mwa moke nazolongola bozela nazolongola image eswe nazolongola image bozela nyonso kaka mpona kolakisa biso kaka donc bandeko balingami na nkolo tokomi na biso na suka molongo peut-être yo osalaka na yo bien eza bien mais eza na mama moko aza na besoin ya koyekola pourquoi pas mama moko aza na besoin ya kobongisa ya koaméliorer tosala mpona bamama bayebi balingi baaméliorer ozala table na bango table na biso yango oyo lelo tosali fumbwa ezalaki fumbwa moko mpe recommandé nde nauti oloba mama moko ali na besoin ya koyekola ngo alors nazwi mpena temps na ngai ya kosala mpo na bolingo na nzambe table na ngai lelo nasali yango oyo table na ngai donc table na ngai yango nabongisi olambaka kitoko moza na problème ya kobongisa table na yo ti lelo nano olongi yango te nano convaincre mobali no na table te alors lelo tosali oyo ezali table na biso maponga décorer table na ye
totie gris, to sali, to cassé en a blanc. Donc, nous c'est eza langage, nous c'est le baka. Ko sala ka te table na yo soki ozi batu feti ou bien mobile na lia na feti kaka kitoko. Non non. Occasion de rien, tandis la aimer sa propre, occasion de rien. Tali sa que oza capable de sala pe makambo belé katina yo. Pourquoi pas? Kitoko toujours merci. Donc o ezali table na biso to bongisa pona mokona lelo misana tabita. Ce qui se peut nango partager, ce qui se peut nango olingo ye bandenga ko balancer ba couleur. Lelo mona table na ngai eza penza ezo frapper kana pembe parce que na tie noir, na tie gris, na tie ba vert. Ngamoko na sali yango, na sali ba biloko ya nini awa eza nango simple soko lingi na ede yo est-ce que ye ka boy non ye nango boy tenga na sali na sani na basani na elambaka ya mesa na bimisi ba serviette na nga ya pona na mesa na bimisi pona ba verre soko lingo yo osepe nango olingo ye bande na saleli yango na ko ede yo benga ngai na ko salela na ko ebiso ndenge nini ko sala ozana besoin kosomba bilamba mesa mibale te kaka elamba mesa moko kosomba mais yo moko kobimisango po obimisango complet ekoma boye tango servir yango bimi waouh. Alors ezanga mona eye boye te mais nga moko na sali yango nga moko na pour moi si fois kanisarati moi si fois sala makambo oyo eza bien. Alors ce que c'est peli si au partager yango na wala c'est biloko to lambi lelo biloko to sali lelo mama to sali nini awa fumbwa na ngai na nyama bomoni yango fumbwa na ngai na nyama natie fumbwa na mabaku. Bonsoir papa Kimpa yango yo fumbwa na ngai na mabaku bandeko bakoti retard en tout cas bokolimbisa video na biso ekaboni deux parties parce que iPhone linga moto te awa natie ngulu na ngai ya nzungu pona ko accompagner monde na saleli yango trop simple mais kitoko nango eza na vinaigre na huile kaka otiango ba complication te biloko belé te na non saisonner kamba na moko te na ndenga na tema muke itoki mwa muke ndenga na sali la ndango po omona bien ndenge na saleli. Alors soto komi abandeko na yebisi biso ke nzamba pambola bino tokomi na biso mama pongo na biso merci beaucoup merci muto mayele merci nzamba pambolo eza ngolu tokomi na biso mokolo mosusu tokomi mercredi tokomi dimanche na occasion mosusu tokolamba nini ekoyeba na mokolo wana mais nalingaki vraiment mama sala table oyo eza kitoko makasi ete lokola ba fete leki mikolo ozonga na système akala otie kaka biloko lokwa malewa otie kaka biloko bon papa te tia pena boye longola molimo malewa tandela mobile no table parce que ana posa nango. Merci ma fille chérie Solange Nito moi si ya papa Jean René nzamba pambola bino bana bolingo bana mapamboli bomemelanga tala kabaka lipamboli basala kaka ya soko sali te ya bakosali elo kitoko coach nzamba pambola yo merci pour notre soutien bye bye bandeko nyonso napesi bino bambote ba bisous ba gros bisous bye bye.